Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka mpo na biso na bana na biso. Alors, bonjour, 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 bonjour la grande famille de Maman BBC, bah bonjour, bah bonsoir. Ici que bino partout dans le monde, j'espère que non, vous allez bien. Biso pe par la grâce de Dieu, naloba toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, kota, aimer, partager. Soki eza mbala liboso, s'abonner. Esala biso bien makasi mingi. Voilà. Toti kotala film na biso ya pot, toti kotala 8e épisode, hein? 8e épisode na biso. Eh, Nzambe na ngai, bopesa nga raison. Famille libota, shalom. Lempoishu, ba bonjour, ba bonsoir. Ba shalom na bino. Ba abonné nyonso ya Maman BBC, ba bonjour, ba bonsoir. J'espère que vous allez bien. Ngapi, ça va par la grâce de Dieu. Voilà, on est là, on tient toujours les coups, hein? Voilà. La grande famille, événement ezaka moko, événement ememi ngambo. Événement ememi ngambo. Hey, hey, Nzambe na ngai. Nga nakanisaka ke no Bellevue azalaka na ye eloko te ka nde bafingaka ye awawa. Mais événement ya le 29 ezangisi bato kimia boye ndenge nini? C'est grave franchement. Alors, événement eza kaka moko, événement eza kaka moko tellement ekomi kosonner trop, esonner trop. Événement ya le 29 epesi bayini keto, epesi bayini motema pasi. Alors, na baplateau presque nyonso na miniti oyo, eza baplateau mpenza oyo ezalaka reconnu na Bakongo wana, bazolobelaka eloko moko ya événement ya le 29, comme pour dire que non, spirituellement kitoko, sikoyo physiquement elata nzoto kala te. Omoni oyo nyonso toomona sikoyo awawa eza baje moko ya mike mike, ya rien, parce que Nzambe déjà asakangi masolo. Kimotema mabe ezomonana sikoyo. Bopreparaki na bino bafeti na bino awa, y avait personne oyo atiaki bino mal à l'aise, mais awa bokomi kosala bacampagne moko ya kofinga na bapersonnage moko basali ya Nzambe. Ezokende kitoko te, bandeko. Le 29, journée ya le 29 eza journée moko, bandeko, na miniti oyo todédier yango lisusu epa Nzambe. Tokota mpe na baprière. Je sais que non, avec Dieu kitoko. Bozolanda la grande famille. Alors, tolanda nano mwa extrait ya moke oyo, comme ça naozongela bino. Alors, on va commencer avec cette information liée à la chaîne de production. C'est une maison de production, Bellard, de Belinda Kandi, que nous appelons affectueusement Bellevie, qui va célébrer ses 7 ans dans un spectacle. Elle a prévu un spectacle au niveau du Showbuzz avec des artistes bomoni wana, Dacosta, un habitué de cette émission, qui seront là. Hein. Je pense que équipe wana bozomona, Dacosta, Gesho, Patrick, Marina là-bas, bakoya, bakoya awa, na Sangwadi, kapo bapesa lisolo yango ya Bella Production, le 7e anniversaire. Mais du côté là où c'est écrit 29, c'est qui exactement? C'est qui l'acteur? Patrick. Patrick est un acteur très connu à travers Mingina Banaïna. Patrick, on a Yemo Bella. Patrick que j'aime beaucoup. Ah bon, un hein? acteur, oui. Moi, j'aime beaucoup Patrick. Patrick. Parce que c'est un acteur vraiment. Au fait, avant, je le sous-estimais. Quand j'ai suivi le. Qui histoire moko boye. Pour la première fois, en tout cas, sur Bellevue Candy TV, je l'avais vraiment sous-estimé. J'avais comme l'impression qu'il ne savait pas ce qu'il faisait. Mais après, j'ai appris à le regarder, à prêter attention à ce qu'il fait. Franchement, c'est un acteur au complet. Il sait incarner son rôle comme il se doit. Au fait, le truc, c'est que, je ne sais pas si vous avez suivi Deux Sœurs sur Oui, on a Bellevue retrouvé TV. On a retrouvé Davina Linda Apua et Davina. Linda. Voilà. J'ai aimé ce que je ressentais. Au fait, à un moment, j'étais en colère. À un moment, c'est ça, au fait, un acteur. Un acteur doit savoir transmettre les émotions, même quand on suit à la télé ou je ne sais pas comment. Mais on doit transmettre les émotions. Et ce monsieur-là, franchement, Patrick. Je connais pas personnellement, tu vois, c'est pour ça que Patrick je posais la question. Je serai là-bas pour lui, franchement. Mais Bellevue, c'est quelqu'un qui nous honore d'ailleurs. Elle est très bien, très très bien. Bellevue, c'est quelqu'un qui... Une autre actrice. Oh là là. Moi, tu sais, moi, j'allais voir Guécho. Moi, j'ai jamais vu Guécho de toute ma vie. Donc, oh, ben oui. Occasion, voilà Guécho yango. Mais oui. Président, Rocambole. Rocambole. En fait, moi, je l'ai jamais vu non plus. C'est quelqu'un qui aime beaucoup Guécho. Oh. Donc, genre, il faut Kabila Tambongo. Pour lui, c'est moi, je me dis toujours que Guécho, c'est un acteur inné. Parce que c'est comme les Ivoiriens. Tu sais, les Ivoiriens, ils sont comique de nature. So loba, peut-être cela sérieux, mais c'est qui ça? C'est comme ça que Guécho est. Il peut passer dans une émission, il est sérieux en fait dans le message qu'il est en train de passer. Exactement. Mais c'est tellement comique que... il est naturel, quoi. Il est trop naturel, il force Après, pas. Il y a Marina. Il y a beaucoup Marina là-bas aussi. Il y a Tonton Marina Loulou depuis que j'étais petite. Tonton Loulou, mais est-ce qu'on a déjà duo, il y a Guécho na Tonton Loulou. C'est le meilleur duo qui puisse exister. C'est les meilleurs duos en tout cas qui puissent exister. Et Mouto ayebo sang ça va dur koleka Bellevue. Je suis désolée. Hein. Azad. Il faut aimer le théâtre. Moi, je trouve que c'est un côté naturel, c'est quinoa, c'est pur, tu vois. Et même faut arrêter avec la comparaison, qui aime ça, qui aime celui-là. On aime seulement aimer ce que les actrices et acteurs font et voilà. Ils font du très bon travail. Elle fait du très bon travail. Est-ce que nga mama BBC mutu na lobi awa? Mutu oyo ayebi kosala musala ou encore mutu oyo ayebi kosangisa ba dio loko ya Bellevue azate. Est-ce que nga mutu na lobi soki botali na plateau wana batu oyo baosala musala na kati ya plateau wana bao dégager intellectualisme moko boye, donc bo comprendre te. Comme pour dire que non, lorsque batu ba comédien na biso basalaka musala ezaka biso ba chronifuati oyo te ba chroni mama oyo nde totalaka bango te. Il y a des autorités, eza na ba intellectuel, eza na bato ya mayele batalaka ba théâtre. Bota bato baza na plateau eloko bazo dégager kaka au sentir que non bato batalaka théâtre. Il y a personne ndenge atisangisaka bato ba dio lokola Bellevue azateli ko nango a s'excuser po eza ya solo bato ba comprendre ngo na ndenge ya mabe. Ba ke côté Guécho. Ah Guécho penza bozolanda. Siko botala siko ba biso ba mususu ba mama BBC lorsque tozoya tozo défendre Bellevue toya na buzo baba to banda kofinga. Bon moi te ke no to kitisa Bellevue. Na olika kana benda. Na obenda kaka. Na obenda kaka matoi na bato mususu ba comprendre musala ngo te. Boyebi ke no tango ka batindeli nga moi extrait oyo. Je me suis dit automatiquement na lobi te. Na bongisa pe musala na koma na ba level moko boye na yekola lisusu na yekola lisusu makambo mususu. Du fait que non, je suis là pour Bellevue. Je dois apprendre encore beaucoup de choses pour na yeba lisusu ko valoriser star nanga. Parce que batu oyo ba oti ko ba extrait ka moke oyo a te bandeko. Ba biso ba musu ba mama BBC toza na droit te ya osala erreur ya koya koloba ti n'importe quoi ya koloba ke non. BBC Mpoyo wana défendaka Bellevue mabe. Non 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 non. BBC Mpoyo pa nani Poutine azana communicatrice na ye moko azana koni mama na ye moko boya défendaka ye bien et sonata bien. Que Bellevue asalaka ba film ya kitoko mais ba communicatrice na ye ba communica ba koni fwati na ye ba koni mama na ye wana ba bebisa valeur na ye. Ça fait la honte. Na oyeba te esalinga pasi ya koyoka kaka bomonika eloko na yoki wana epesinga mayele ya kosala ata ba recherche ya ba biloko mususu pona bongisa su musana matisa mayele na nga. Et je me suis dit automatiquement ya koloba ke non ba artiste batalaka bango to suki ka biso ba chronifuati oyo te na biso ba chroni mama oyo te. Boki na plateau ndenge ba définir ba lobi mutu na mutu ata ngai pe na bandaki ko sous-estimer Patrick Makasi na bandaki ko sous-estimer trop tonton Patrick. Mais tant na koti na ye komona ye peut-être na ye moko nde abandaki ko se sous-estimer lokola aza pembeni pe ya coach abimisi eloko wana abimisango. Je vous dis vrai hein? Je vous dis vrai. La grande famille, je vous dis vrai. Bolandi. Nyonso wana événement ya le 29 epesi banguna pasi, epesi banguna motema pasi, epesi banguna motema pasi. Amoureux de l'art, le rendez-vous c'est 29 mars avec Bellard, Bellevue, pour le compte du 7e anniversaire de sa chaîne YouTube. Vous qui aimez ces scénarios, vous qui aimez ces chefs-d'œuvre, vous qui soutenez bien sûr la famille Libota, soyez vraiment au rendez-vous pour honorer et donner de la force, mais surtout de l'amour à Bellevue Kandi. Merci à vous et soyez les bienvenus. Bozolanda la grande famille. Alors bandeko nyonso mpe bazofete anniversaire lelo le 28, le 28, ba joyeux anniversaire na bino nyonso, ba joyeux anniversaire, ba happy birthday. Lelo mois ya février esili, alors ekozongaka lisusu te le 28 février 2025, ekozongaka lisusu te. Alors sur moi ça, bandeko, événement toza nango eza kaka moko ya 2025 oyo eza ya le 29 mars 2025, oyo kozala 7e anniversaire ya Bellard Télévision, Bellard Production. Alors bandeko, tozala toujours focus na sens que banguna batelemi, mais na ngambu na ngai naomona keno eza soni. Mais soki toyebi tokɔta na mozindo, baye kaka kosunga biso lisusu na promotion, baye lisusu kosunga biso nde na promotion lisusu makasi. Alors yango biso tozala focus na Bellevue TV et puis tozala focus na Candy Star. Yaya, totalaki film ya Candy Star. Candy Star esilaki lobi, biso nyonso tomonaki ndenge elekaki na Candy Star. Film esilaki, mais na level oyo peut-être ngai mpe na bandeki kokanisa te. Vini asukaki na ye déjà kaka keno Daeli akei, e Daeli kokende na Ma Sœur, hein? Wana ezalaki na Ma Sœur. Alors na film na biso Ma Sœur, Ma Sœur tosisaki yango lobi, Ma Sœur tosisaki yango lobi, et voilà, esili vraiment soni, hein? Soni ya nani? Ya Vini. Akomi kongaika lorsque ozokende koluka moto ya mosala oyo abimisaki secret mpo osala na ye nini. C'est déjà trop tard. Osala moto ya mosala nini? Obeli liboma. Alors na film na biso ya Ma Sœur esilaki lobi, Daeli akei, Tegra il fallait nani, Vini akende kolibérer ndako wana. Et voilà, bravo aux artistes na baoyo batournaki film, oyo baassistaki, baparticipaki, pardon, na film na biso ya Ma Sœur. Bravo aux artistes, vraiment babimaki biso au top, c'était vraiment wow. Eza film ya liboso na Candy Star oyo babandili na français. Vraiment, il y a rien à dire ya koloba ke no tocritiquer te. C'était vraiment wow, bamemi biso likolo et vraiment Et donc et promettre biso mpenza ke non, ça va, ça va vraiment. Bravo vraiment na Poutine mpe na baartiste nyonso. Alors toke na film na biso ya Pot Pot. Bandeko, bomonaki déjà lobi. Nzambe na ngai, bokopesa ngai raison. Ngai nazoyebisa bino, nalobi papa Tirbo akufi te. Papa Tirbo basali je moko, ye na nani, na papa JR. Nous les femmes, Poutine, bravo, bravo. Na film oyo tokosasa Poutine, tokotumba ye, mais apesi message moko makasi epa biso basi. Alakisi légèreté ya mwasi, en même temps azopesa conseil epa na biso basi. Ngai nayebisaki bino, nalobi bomoni Poutine ndenge ayebisi mobali na ye te. Deuxième des choses, akosi mobali keno azoluka nde Aziza. Esi longtemps mobali na ye aza camarade ya mobali na ye, alobelaki ye te. Ngai na bandaki koyebisa bino, bolanda kaka bamaloba, mpo ngai nakóma souple juste kaka na bamaloba. Tirba alobi ye aza pote na ngai, comment est ce que ye akolinga Aziza aye epa na yo, abandi epa na yo, aye koyebisa ngai te? Et lorsque azoya na ndako, azokutaka kaka. Azokutaka asaki na kati ya ndako. Eza na mibali mosusu bapijaka basi mabe eh. Soki papa Turbo aza vivant, eteya biso basi eh. Eteya biso eh. Tolanda. Ezalaki Alléluia. Wana eza te. Nazo na rappele. Ah OK. Bonjour, Fabrice. Maman Étoile. Oui. Boni. Bien. Ah. Mais na c'est comme si obimeli mbangu mbangu mokolo osai kobongisa chambre na bino. Naomi tuna ti ozoyebisanga ke nabosana nakoma kaka nabosanaki nini? Bon, esali mpe nga bien parce que nazali mpe na besoin namona. Ah, okosaki alors? Non, bobosani mpenza eloko. Bosani mpenza eloko. Nga? Nazali mpe na besoin namona yo. Hey, ok. Donc c'est comme si ezalaki eloko eza na kaka pantalon na yo moko. Eza yanga mpenza. Nataki kutuka te. Mais awa biso biloko ebungaka te yango. Eh, vraiment. Ezalaki na reception na bi te, tika nga mona azwa yango, ezala pa na nga. Eh. Donc ye ezalaka pa na nga na donc nazo profiter mpe komona yo à travers pantalon ngo. Pardon? Nazo profiter komona yo à travers pantalon oyo ya yo. Ah, okoki komona nga? Ah, ok, merci beaucoup. Natiki yo kasi. Non, nalinga tosolola moke ti. Meme toi. Oyebi nazokoka kobomba yango te. En tant que mutu nakoloba ke nayebi na ngai ndenge fonctionnement ezali. Mais naza mutu, moto nyonso oyo aza na sentiment soki likambo ezali faut alobaka. Donc ces derniers temps nazo rêver yo mingi. De motema na ngai ezolula yo ya kosakana te. Nayebi te, nazosala effort na nalongola yango mais ezolongwa te. Donc nazolinga yo mpenza, motema na ngai ezolinga yo makasi. Oyebi naza na Alliance. Nalobi nayebi nyonso eza koleka, nayebi nyonso elekaka. Mais ngai eza lokola na makambo oyo ngai nayebi wana naza lokola aveugle. Donc nazomona ngo te. Naza lokola aveugle, naomona ngo te. Ngai nazomona kaka yo. Elingi oloba ke, elingi oloba ke ata ozali na yo na moto. Donc ngai nazomona ye te, ngai nazomona kaka yo. Moto ya sango te, moto ozomona na miso. Mais siko mama, naosala nayebisa motema na ngai nini? Siko yebisaka nayebisa motema na ngai nini? Papa, nayeba nde naloba te. Bon, sikoyo, par exemple, nandimi. Bajare ya basi lokola bino eza mwa pasi mpo moto alongolo na moto. Mais ntango nazwa papa, par exemple soki nandimi yo, Ok. ebandeli bokomona yango bien. Ok. Mais soki Alain aye, achange flat te, na osa oblige koya awa. Eza problème. Yo ba maman na ngale tovandi, tozo Non, eza problème te. Eza problème te, avec le temps toyeba nini tosala. Problème ezali nanu nazwa kaka accès nanu. Eh, bino bato bokozala okondima boye. Ntango ekobanda ekomi na katikati ya otelemisi manduki. Donc oza na besoin ondima, mais yango ozotala omona neti na otelemisi manduki. Oui. Bo banana na ondima to taso na otelemisi manduki. Banana na ondima. So bani ondima. To telemisi ko so manduki wana otelemisa to na otelemisa te. Bozala mpe mwa bapepe na Alain. Nani? Eh. Yaza ye nga aza na ngai. Mpe mwa ndenge moko ndenge moko. Ah, tokokana te. Te bokokana te, mais bokendaka mwa bandenge moko. Sele okondima nga kaka mpona ozomona nga lokola ye. Oyo nga nalingi omona nga lokola ngai. Ok. Na otala. Étoile, oza mokolo ti. Oui, na mokolo kasi na otala te. Makambo ya kotala wana, yo na age no na ti lelo otalaka nanu. Mpo nazela nanu, nakende kokanisa. Eh, makambo wana ya makambo ya kala. Naokanisa nabi nakotala. Oui. Totika ntango na ntango kasi. D'accord. Toza bandeko tobengani kaka. Merci beaucoup. Nasepeli eh. Mpo na pantalon na nalinga yango mpe mingi. Donc mikolo natiaki yango kaka te. Eh. Ok, natiki yo kasi. Na accompagner. Ah? Na accompagner. To natika yo kende na talo nini natalaka yo. Donc awa Poutine azolakisa biso realite ya mokili yango ndenge ezotambola. Somo na nkele na salite. Mama Etoile mobali na ye eza nani? Eza papa Alain. Papa Alain lorsque ayaka bayaka kokutana na hotel wana. Sikoyo papa Alain akei badepose clé mais papa nani nani alingi ye gérant gérant kolinga ye elle s'est laissé faire. Bosalaka ndenge nini mpo bozanga kolinga Poutine? Est-ce que bozo comprendre niveau bien capacité ya message ezoleka na filme oyo? Mokili esi ebebi. Il y a pas, il y a plus de fidélité na kati ya bato. Donc osali kindumba koto oyo, en même temps ozosala sur koto oyo. Déjà oyo akei boye. Bandeko, Bellevue, mama, félicitations à toi. Tu es forte na éducation. Naoyeba te tosala makelele ya ndenge nini ya koloba ke non batiata yo ministre ya éducation. Franchement, tu éduques la nation. Tu éduques la nation. Nao flatter te nao loba. Parce que niveau oyo na comprendre bosoto oyo ezoleka na film oyo, oéduquer nation. Ozo éduquer. Est-ce que bokoki ko comprendre mama, mama Étoile mobali na ye nani? Bomoni ndenge tozomona décor ndenge azosala ba trouble, ba trouble, ba trouble. Peut-être na suka film oyo décor nde tokomoni mutu malamu. Botala mama Étoile trop légère. Ozoya ozoya wana ba ba ba, ba gérant ba opeso mbote soi-disant mwasi ya client. Client akei okiti na niveau ya gérant. Tango client ayaka, tango mosusu ba parfum apesaka ba gérant, ba mike mike apesaka ba gérant. Siko toyebi te gérant oyo eza papa nani, papa Blaise. Déjà papa Blaise babetaka bien, basololaka pe bien na papa Alain. Toki obenga pe ke non papa Alain na papa Blaise baza pe kaka ba potes po basololaka bien. Bota niveau oyo mama top, mama, mama Etoile akiti nango. Siko bino bozovanda na coin moko boye bofinga une dame oyo azo éduquer masse. Bandeko, bosoto oyo ezosalema na mokili oyo, salite oyo ezosalema na basi na monde yango oyo. Nayoki nkele, nayoki mama Etoile nkele. Kindumba ya haut niveau, kindumba ya sans manière, kindumba ya sans même nazoyeba te soki naloba ndenge nini. Ouais, ça va. Allez. Merci. Bonne. Ouais, ça va. Ok. Je vois que tu t'es remis. Un peu. Un peu, hein? Avec le temps. Avec le temps. Bon, c'est la loi de la nature, hein? La nature de Salama Bongo, un jour Tobotama. Ah, j'aime pas qu'on parle de ça. Ah, ok, ça va. C'est déjà passé. Comment va l'enfant? Ça va. Tu as vu papa Serge? Regarde, il est gentil. Hein? Elle n'a rien compris jusque-là. Hein? Non. Non. Voilà. Na... Nalingaki ozwa temps. Des questions demande. Nalingaki ozwa temps, makambo eleka, nyonso eleka. Bongo nazonga na ya otala yo. Nasolola no un peu. Maman Bellevue. Okabela ngai eloko oyo nalinga te. Okabela ngai eloko oyo nalinga te. Maintenant que otikali na yo vide, rien ne peut t'empêcher. Je réfléchis, je pense toujours à toi, bien que l'autre là soit à côté de moi, mais makanisi na ngai ezalaka toujours yo. Serge. Hein? Baproblème fo oboya yango. Aziza, c'est ma meilleure amie. Oui, bien sûr. Mais azalaka oyo nga alingaka te. Nazwaka ye ka, c'est parce que yo mpe moyen kozwa yo ezalaki te. Esiko esi bolingani kasi. Oh, nabali ye te, on peut rompre facilement. Hein, Bellevue? Tu es ma préférée. Tu es ma préférée. Aziza n'était que puisque oyo esimbi te, tika kaka. Merci. Je suis là. Belle vie. Je te veux dans ma vie. C'est comme Aziz Osalemi. On rompt directement. Il n'y a pas à discuter, il n'y a pas match, il n'y a pas à jouer. Rompre, c'est facile à parler. Maman, libala eza esika oyo motema ezolinga. Or nga motema na ngai elingaka nde yo. Dis-moi. Dis-moi un mot. Et tout ira mieux. J'aime ta douceur. Merci. J'aime ces regards-là. Il y a des fois où en vous Je t'ai dit. Il n'y a rien à faire. Non, yebisa yo, totiki. Je repose encore la question. Naziza. Osali. Nazo répondre yo kaka la même réponse. Na Aziza totiki. Et s'il y a à l'expliquer, nga mona okoyebisa ye. Que soki nazwaki, soki nazalaki na Belinda te, c'est parce que était une femme mariée, mais depuis, et elle est restée gravée dans mon cœur. Au moyen à remplacer mutu mosusu eza te. C'est ça. Je suis là pour toi. Et je ferai de toi la reine de mon cœur. Je parle. Il faut parler lorsqu'il y a le temps de parler. Bota la place Poutine amemi biso. Désolé. Désolé. Bota la place Poutine amemi biso. Désolé. Nazo se réserver na maloba na ngai parce que oyo naza nango ya koloba, na koloba ngo tango film ekosila. Et je crois peut-être na oloba yango na Mpoyi-Chou po il faut pe natelemisa, bon na, je ne pense pas que non naloba yango na Mpoyi-Chou, nakosilisa yango kaka awa. Na Mpoyi-Chou nakokotisa ba biloko moko mais il faut nasolola nano na mutu moko boye a coder nga po na Mpoyi-Chou wana. Alors vous allez vite comprendre que non, tangu papa nani Asake abandaki kolinga Bellevue tangu Turbo azalaki dejà Poutine alingaki dejà ye parce que nous les femmes écoute kaka ya koyoka je t'aime, je t'aime, je t'aime ekweyisaka plus ya koyoka soki ozotelemela yango te plus ya koyoka nous les femmes tokweyaka ka soki lokuta boyebisa nga kino nakosi po automatiquement ntango kaka Turbo akufi elle s'est laissée faire, c'est-à-dire que non, elle était déjà faible à Kenda, elle était déjà partante depuis, même lorsque papa Turbo il était vivant. Naoboya kofongola na koloba après kaka film oyo façon na osasa Poutine yo kende ka nango boye. Et puis ta signe asali mpona ya kolakisa keno andimi ake kitoko na tendresse nyonso, douceur nyonso, asimbi na motu ya papa Serge, camarade ya mobali na yo pote. C'est-à-dire que non, mokili eza na ba réalité, hein. Makambo ezoleka na se ya moi oyo, hein. Makambo ezoleka na se ya moi, hein. La grande famille, bo aimer, bo partager. Événement eza kaka moko ya le 29. Na miniti oyo banguna batelemi, plus banguna batelemi, bako déséquilibrer ou encore bako déconcentrer mutu te. Baobima nde bazoba en même temps baosunga biso pe na promotion. Baosunga biso na promotion. Et surtout la personne de Maman Laure, ndenge ba toucher. Mokili mobimba emoni. Mbala moko bato bazoyeba ko choisir nzela nini ya kokende. Banani baza mabe. Et ça soni, hein. Bozolanda la grande famille. Poutine andimi na ye papa Serge. Andimi na ye papa Serge. Nakondima papa Serge wana. Atali ata même pas que non, relation na ye na Aziz ekozala ndenge nini. Nakamani kakoloba yango te, kobandela yango te na camarade na yo te, mposa na ye camarade nyongo osali okosalinga te, envie yanga. Natikala ko envie yo ata mokolo moko. Alors pourquoi opesa ye ngai? Serge. Opesa ye ngai kwani? Abanda kolinga nga depuis kala. Eh! Serge azalaki mobali na nga depuis kala. Eh! Aloba. Namoni place na otia ye te parce que j'étais déjà occupée. Allez, dépose-toi nde ngai. Te, oza dépose-toi. Simba ye. Ntango osisa mission mpo na ye récupérer. Non. Yango wana. Ezalaki kuta ata na ba intention wana te. Ah, intention ezali nini? Intention na ngai ezali kaka na Serge alinga yo parce que namonaki lokola azolinga mwana apesa pa moto mosusu eza te fana apesa camarade na mpo na facilité nayebaki te ke un jour na perdre mobali na ngai, nayebaki te. Lokola perdre yango osali nini? Ke na perdre mobali ngai, ye mwa ye vers ngai alobi na ngai ke non, jusqu'aujourd'hui nalingaka yo. Ah, yo koboya te, yo koboya te, yo koloba te ke non, si okomana camarade na ngai, ngai nakolingo te. Wandoki Abelvi omotema mabe. Mama, toza bato ko avant ya ye libumu monene wana, naza na mibali combien? Combien de bato baye koluka nga na boyi bango? Combien de proposants? Na bino nazela oyo camarade na nga alobi non, napesi confiance. Susi yango ezali nini? Mpo na mbongo alobi yango. Kaka lokola zongo kaka lokola ye pas décevoir yo parce que mobali liboso ayebaki yo ba bijoux. Ah bon? Ye mpe zwaka lokola ye bayibi yo. Eka pontin. Eh, to balobaka camarade Keltie quoi. Nayoka yango. Tamona balobaka me na comprenaka te, ngai na ye eloko yo kosakanela te Bellevue. Hein? Donc nga pe nazu mobali toke mamba ah maintenant je comprends pourquoi tonton ndo ya awa azokanga maka to yaka rendez-vous za a po yo yeba. Aziza tosamba. Donc tina zali na yo zali na ye tosamba. Nga na tosamba. Donc tina ndo ya awa yo yebaki. Keno nde na oya boye aye eloko na nga simbi bofandaka talaka nga te attention nyonso osepa na po oyebaki. Parce qu'alingaki nga mingi. Po alingaki yo mingi wa ndumba. Wa molaso. Mais soki oza na vie ya boye, en tout cas nayebaki te. Nga nayebaki te, j'avais affaire à qui? Soki baosimbi biso biloko pampa bakosimba te. Ah, kizengi nde nga. Nasimbelaki yo. Yo moto oyebisi nga kosimbaki. Oh, mais. Mama. Et pendant tout ce temps, la douce, Bellevue la douce. Oh, imagine yo olakisa nga. Ya hypocrisie. Oh, ozala nde hypocrite. Très, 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 très. Mama. Donc, oza vraiment l'aise na peau na nde ofandi wana. Ça, c'est moi. Merci. C'est pas grave. C'est pas grave. Mais sache-le. Elo osali nga. Omoni elo osali nga. Ofuta yango. Ofuta yango makasi. Non, comment nosimba te? Nosimba na ngai te. Osali nga. Toswana ya bamikolo. Omoni bamikolo. Toswana te. Toswana. Toswana te mais je regrette. te mama. Na regrette poa nini? Na regrette poa nini? Na regrette kaka parce que Yaya Aziza aye kosasa parce que papa Serge alakaki ye. Papa Serge ayebisaki ke non ngai nakoyebisa ye. Po Bellevue ayebisaki ye asaki okosala ndenge nini mpo na Aziza alobi ata nga moko nakoyebisa ye. E akendeki koyebisa Aziza ke non ngai nalingi na nga Bellevue. E yango bomoni Aziza aye pa Bellevue. Manque ya nani boyoka pe ndenge ayoyebisa ye aobosana kino moto ya mosala aza wana bandeko botalaka lorsque bozoba makambo mosusu nani aza pembeni na bino nani aza pembeni na bino bato mosusu baotala filme bazoyeba te ah, daeli daeli aza deja piège oyo aza wana botala ndenge azongaika ngaika wana Daily aza piège. Sikoyo Bellevue azopesa position nyonso ya koloba ke non Serge azalaka mobali na ngai abandaki kolinga ngai Daily a enregistré tout Et Tirbo akotunaka alobi eh mais moi je t'avais demandé yo olobaka que non alingaka yo te abandi nde kolinga Aziza c'est-à-dire que non osalaka trick nga na comprendaki je wana déjà mais akoloba que non Tirbo kokufa nde nazalaki nango te ke akosala tricage moko trick bon je sais pas trop mais nayebi que non pa Tirbo akufi te. Boyoki eloko moko Bellevue ayebisi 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 Aziza kolingaka te na vie eh, basimbisaka yo bakabelaka yo quelque part na mabala yango ya kokabaka oyo eza nango mpe kaka ya ba problème effectivement soki bo comprendre vous allez vite comprendre que non Bellevue akabelaki mais ayebaki que non Turbo akokufa te Aziza na ngambu na ye elle sait que non Bellevue abomi peut-être ata Turbo po azwa nani azwa Asake na ba dire na ye na ba dire na ye ndenge ayebisi Aziza que non azalaki mobali na nga nga sikoyo ndenge nazalaki deja occupe yango nalingaki que non abima na yo nayebi que non camarade na nga aza na mobali te abi oh yango wana obomi mobali na yo po recuperer ye sikoyo Aziza akosimba mutu fois 5 soki Turbo akobimela nde par là bakoyeba verite ya ah bon ba réalité ezoleka na bandako ya libala na ba mariage il y a des trucs et puis trop à l'aise hypocrite nazalaka déjà. J'aime la personne de Bellevue, hein? Très posée. Nzambe sunga nga pe nazala boye ko. Hein? Ah, semence ya agitation eza te, semence ya kuluna eza te. Mama kitisela nga pe semence oyo ya douceur ti. Hmm? Eh, Nzambe na bomoi. Problème, hein? C'est-à-dire awa na minute oyo bandeko bokotika ngai nasasa mpenza Poutine jusqu'à mpo ayokisi biso soni. Botala sikoyo Daeli, bomoni makambo Daeli, Daeli azobaluka baluka baluka yango bomonaka ngai nazalaka trop souple moko, voire même à l'église. Il y a d'autres personnes bazalaka na savoir vivre te. Lorsque deux personnes bazo solola, akozala kaka wana azo baluka baluka ayoka kaka. Maintenant nga nazalaka vigilante moko façon na odongolo miso okobima okolongwa place wana. Et moi il m'arrive des fois lorsque je parle même avec les pasteurs, omona mutu bato mosusu bazala bazo aotelema ayoka kaka. Abi pardon, je vais parler au pasteur, c'est privé. Bozwaka ba courage wana bandeko. Bolingaka te kende ozolobela moto ate eza nango eza important te. Bolingaka kaka te moto atelema wana parce que ata atelemi wana bande façon akokende komema problème nayebi te. Confiance nini ye Poutine ata ke non eza ta confiance te parce que Daeli déjà ndenge batiaki ye wana batiaki Daeli wana ezalaki déjà piège. Soki tolobi tokende na mozindo, Bellevue na kati ya ndako na libala aza femme oyo asambelaka te. Tolobaka yango makambo nyonso tokotisaka Nzambe parce que une femme qui prie alingaki nanu azala na laisser faire te ya lorsque papa nani asaki abandi ba compliment na ye wana abanda pe koyambaka ye. Légèreté ebanda wana, je crois nalobelaka bino dès le début ya film. Pardon, dès le début ya film oyo nalobi mabe danger namoni eza ya que Poutine azaki mutu moko te ya ayebi déjà position ya Asaki mais azopesa toujours matoyi. Biso basi tokufaka parti ka matoyi, koyoka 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 tolembaka. Siko dites-vous peut-être neti kaka nga nde naza boye nga mama BBC eyobanda nanu ndenge nini? Siko Poutine azolakisa basi na ba légèreté. Mwasi oyo asambelaka te, mwasi oyo aza na légèreté moko boye on dirait ya koloka. Neti nga na minute oyo nakoloba ke non, Poutine mpe aza na réclamation wana ndenge aza wana parce que akotula akotelengana, toza na bino awa, akotula akotelengana. Donc azalaki mwasi oyo Turbo abalaki, azalaki mwasi te kino, donc aza genre ya basi oyo bayokaka pe libanda. Poutine azopesa conseil na basi oyo ozotambola na nzela, tu es une femme mariée, batelemisi yo, psst, tu te prononces ou encore tu te présentes, tu informes la personne que non, je suis une femme mariée, mais avec légèreté moko boye. Po lobi lisusu moto ameka yo lisusu. Or, lorsque ozoloba que non, tu es une femme mariée, autorité moko boye ya kiloba que non, lobi ameka esu te. Nayebisa bino, hein. Nde légèreté yana oyo. Et puis, o informer mobali na yo. Comment est-ce que ye azoya na ndako, asaki azoya na ndako, azo informer master na ye te. Papa Turbo atimbaki makambo wana déjà ebele. Tango akotisaki ye na kati ya chambre wana, jour wana akotisaka Poutine. Il avait vite compris, et puis azo comprendre. A comprendre qui? Abanda kolakisa yango déjà na ba ima, na, na elongi na ye. Abina créer eloko moko awa awa. Bandeko, zuwa mobali ezalaka mabe, eh. Zuwa mobali ezalaka mabe. Parce que tango papa Turbo akozonga wana, nga nayebi ke no papa Turbo akufi te. Papa Turbo akufi te. Eza trick basali na nani na papa JR. Po tango Bellevue ayebisi papa JR pesa nga phone na benga, papa JR aboyaki. O te nga nde bazo benga. Tolanda. Penza. Tu sais chérie, Il y a beaucoup d'interdits awa esika toza. Je ne peux pas t'embrasser, je ne peux pas, je ne peux pas, je ne peux pas, je ne peux pas. Il y a plein d'interdits. Qu'est-ce que tu penses? So oye ovandi epa na nga. Tu penses quoi? On arrange et puis je saurai comment sortir et, et te marier officiellement. Chérie, apesa mpe eza mabe te. Tu peux avoir raison aussi. Mais naoyeba te où commencer. Hein? Parce que quand même, commencer, commencer. déjà ntango bakanzaki matanga balobaki batiki nga awa et tout voilà ekende na lopango oyo te soki namoni ke tolinga toteka yango mpo na signale bango comme ça toteka yango. Ba yaourt ne esili nde azo déranger nga kuna. Il fallait kosombeli ba yaourt. Ok. S'il y a lieu, okiti na se, aussi chauffeur. Hein? Chérie, mbula ezobeta makasi. Oh là là. Atiki téléphone na voiture. Sikoyo ba yaourt ongosomba kasi mpo nde mbula ebeta. Depa azo déranger nga kuna mwana asala mosala eza te. Osaka atika ye awa kasi mpo nga nasala no mosala. Problème te, tika ye kasi. Ok, tika ye awa. Je reste ici avec maman. Hein? Hein? Aza boye. So aboyi kende na chambre kasi parce que nga naosolola. Ok, salela ye Soit yo olingi to partager lisolo na bino, bofandi na kiti. Apparemment nde bosepela bino. Kende, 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 kende. Madame Kolinga na comment ça camarade? Et toi, quoi, hein? Chérie. Voilà. Sikoyo, soki ndeti tolobaka eza problème te. Mais je dois quand même annoncer. Oui, bien sûr. Grand frère ya bango. Oui, bien sûr. Bakita mwana ayebaki mwana ye nalongwala ngai nazokoka atmosphère eza nakoka te. À chaque fois Et puis, et puis, et puis, et puis, et puis, bozalaki awa maintenant image na ye ezotikala de temps en temps tozomona yango, c'est ça, c'est ça. Oui, c'est ça. Bon. Je serais très, c'est vraiment une bonne très idée. Ravi soki ozali pa na ngai. Mais je peux parler quand même à papa G. Il n'y a pas de problème. Na masolo na ye. Il n'y a pas de problème. Masolo na ye. Je suis là. Masolo na papa G. Na expliquer ye. Nayebisaki ama okoka te naomonaka image ya turbo. C'est mieux na nalongwa nakende esika mosusu. Il y a plein d'interdits ici. J'ai compris. Yango nazo répondre aussi. Mais nakoki jamais kokite bongo non? Je dois quand même parler à JR. Il n'y a pas de problème. Na expliquer que non, tokokende eza mpe procédure ekosalama non? Il y a pas Eza de mpe kaka problème. du coup nalobi na okende lelo nakangi bino na simi nzela nakei. Non. Peut-être bozala na un mois, 2 mois à me dire. Il n'y a pas de problème. Donc Je c'est un suis peu là. ça. Je suis là. je Naobengisa ye nasolola na ye naobisa ke non, ah nakoka sikoyo ofanda awa te. Ok. Mais ndako etekama mbala moko te. Peut-être ti batiaka vente na biso ntango okende baobengaka mpona ozwa part na ngana ya mwana. Il n'y a pas de problème. Nga aza na problème te. Mon problème est que je vais être à l'aise avec toi. Ok. Hein, je ne veux pas qu'il y ait d'interdiction. Ok, non. Awa awa kosimba te, awa kokoma te, c'est parce que moi, quelque part, eh, ça va bien te. Chérie, comme ça, nayebisa chauffeur na nga asombela mwana ba yaourt. Chérie, mbula ebeta. Bazela mbula Telemaka na esila. balcon nayebisi ye. Bazela mbula esila. Mwana aza pressé te. Kolanda boli wana. Sikoyo awa la grande famille, eh, alingi aexpliquer sikoyo papa JR lokola papa JR aza ndeko ya mobali na ye, il faut expliquer papa JR ke non, eh, degré ya situation yango nzambe na ngai. Attendons voir maintenant. Lelo tozala ebele wana mpona 9e épisode na biso, totala papa JR akoloba nini, parce que ye aza na besoin ya koloba ke non, babima na ndako wana, mpo ndako wana azomona kaka papa Turbo. Alors mpona kobima wana, il faut atenir informé papa Turbo nani ndeko ya papa Turbo. Bozomona place moto akosambwa, bozomona level ya kosambwa ya Poutine. Sikoyo papa JR, soki eza cope na papa Turbo, akoloba ok, pas de souci, bokende. Ntango bakei. Nde Turbo aye koya, ekozala ndenge nini? Nous les femmes, nous les femmes, nao se réserver, hein, po eza juste biso tozo raisonner kaka ya koloba que non papa Turbo akufi te. Nazo se réserver, tozela nanu soki papa Turbo akoya, soki ekozala ndenge nini. Mais film oyo, parce que titre eza déjà pote, pote eza camarade master, master azwi momi ya master. Attendons voir, fort possible papa Turbo akozonga. Po soki ye Bellevue asololi na papa JR, papa JR akopesa position, kende esili mobali no asi akeyi. Papa, lorsque papa Turbo akoya, akuti nde na ndako ya pote na ye. Eza nde nini? Bomoni ndenge moto akotelengana. Patience. Soki pe papa Turbo akufi, nga na ndimi te. Nga na ndimi te. Alors bref, la grande famille, c'est au moins ça. Film na biso ya pote ekomi kokende mabe. Poutine lelo akosolola na papa JR po a libérer Palestine wana. Mobomi pe eza oyo alati bilamba ya ble wana. Daeli. Daeli akobenga papa JR akopesa ye position nyonso. Parce que Daeli, je ne pense pas que no Daeli aza moto ya mosala papa JR azwaki na nzela. Daeli akoki kozala aza na relation na papa JR wana. Alors c'est au moins ça la grande famille. Eh, tozala wana ebele lisusu lelo na Bellevue TV mpo na suite ya film na biso Pote na Candy Star. Sûrement lelo bakoki otiela biso eh, making of. Et jusque là je crois batieli nanu biso eh, affiche ya film oyo tokotala na Bellevue te, na Candy Star te. Sûrement baza vraiment coincé ya événement na biso toza nango ya le 29, eh. Tomoni affiche te, eh, parce que toyebi ke no film soki elingi esila boye batiaka déjà affiche. Alors toyebi te soki bakotiela biso lelo ou encore vu que non bazosala pe ba préparation ya le 29, vraiment baza vraiment coincé, baza vraiment coincé ba artistes, et surtout ndenge ba tournaka par-ci par-là, baza vraiment coincé, bazo travailler dur. Yango wana il faut toujours to portaka bango mais forte. Alors c'est au moins ça, tozala ebele lisusu lelo, événement eza kaka moko ya le 29, la grande famille. Merci, bo aimer, bo partager et surtout bokende ko s'abonner na chaîne na biso ya mibale, ekosala bien. Je vous aime bien la grande famille, merci beaucoup. Merci na bino nyonso na ba oyo baopesa biso confiance. Que mon Dieu vraiment vous bénisse. Tozala fort, forte pour na likambo oyo biso nyonso to soutenir Bellevue Kandi la patrona Poutine, mama Kioma Kioma, silence mama zokoma. Alors toyoka son. Je vous aime, bisous, bonsoir. Bonjour. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso.